moto na moto bakutani bakomi kolingana wasi na mobali bayokani. Mbote bandeko na ngai ba congolais en tout cas na pesi bino ba mbote ebele bisika bozali kolanda émission oyo ezali présentée epa na ngai moko Momo Abedi le roi Nzinga Kuvu kaka ndenge na lobaka tala kaka mona kaka yo moko comprendre ba betela yo lisolo tseri ndeko na ngai na émission ya lelo bomoni bisika toza ezali place moko particulière spéciale na poni yango po na betela bino lisolo ya dot ndenge ekiti na $500 ndeko na biso député congolais lokola biso Daniel Mbao mona Sele Mbao azilikanisi ya kokotisa loi moko boye proposition de loi na Assemblée nationale va voter que à partir ya lelo dot il faut comment na $500 yango nde to solo la lelo avant tout na petela bino masolo wana avant na talisa bino ndenge bandeko ba congolais ba réagir pour na $500 tika na pesa na mbote na mutasimbi équipe technique ezali bongo ndeko na biso les métiers Obed Londo en tout cas l'homme métier l'homme mondele Obed Ndasimbi équipe technique Nikolo Oyo na Kinshasa News TV. Kinshasa News TV a yeme aigle jaune moi sinzambe natama la laisse mona ngana merdet la Trocadéro ba mbote bisika bozali na mboka ya malili ndeko na ngai balobi dot na $500 yo moni likanisi wana ndenge nini est-ce que ezali mabe est-ce que ezali malamu na tiki bino bolanda bandeko ba congolais boyoka ndenge ba réagir par rapport ya dot wana parce que misusu bandimi misusu ba boyi yango siko tokosuka wapi na likambo ya $500 ndeko nanga $500 ezambongo ebele $500 ezambongo mukie kasi eloko oyo ezali important ezali libala fo salema siko banani bakondima $500 banani bakoboya $500 tolanda ba congolais ndenge ba réagir et pour tozonga kasi avant tout tikanga na fandisa nanu bato basali ke émission ya lelo salema ezali bongo ya Willy Musheni code mondial papa social ya Willy Musheni PDG bambote belé na yo et joli kusala na Canada na États-Unis pourquoi pas Francis Mondo l'héritier du trône ndeko na biso l'intelligent l'administrateur intelligent Guilain Kampongo Mupepe bambote belé na yo bisika ozali Guilain Kampongo Mupepe en tout cas tala ba congolais ndenge ba réagir plutôt zonga pour to conclure émission allez toi mbote ndeko journaliste comment on a kala Youssouf nebe na comment ba solide nga professeur nga eza coiffure ikanisana ezali malamu mais faut tout ça non peut analyse $500 tout ça analyse pour tout le monde a ba dépenser ça les maka na côté à moi sinon ba étant organiser koba na ba le fou ya mababa ya bakoya voilà et c'est tout ce genre d'autres pour ya ma famille la mobilisation ya ba pour lui ba salle pour lui ba petit tout les aba dépenses tout les coûte à coût même $500 mon surtout bito tia dépense wana là par rapport au $500 famille moi si paye royamba famille à mobile $500 surtout bito on la part bito on la dépense pour ça là on va prendre royamba bateau $500 ezali penza muke mais pour la bala moi si na $500 et ça lango mabete pas des appels symbole donc to bal ça que ça pour na côté ka moi si mais ça symbole moi si azala valoriser que babala qui aza femme de $500 et ça lango bien ils ont bien mais tout à fait avantage non pas désavantage ce qui a pas dépense économique oui ça moi comme je suis bien joué à Kala na kondima penza parce que ils a penza muke par rapport à la dépense tout ça que on a ouais mon papa c'est moi c'est bien si $500 mais ça venant muke pour mon papa moi na côté qualité non tapi baba kubali ça fait moi les arrêter kubali si comme moi na $500 batala pe valeur ya moi si batala pe valeur moi si moi c'est ça raté ko po azana mabeli to azaki to kondo valité
eza basi batangi eza basi batangi te eza basi baza ba initiative ya makasi eza basi bamususu baza ba initiative ya makasi iloba kobakisa ezali bameka kotala mwa beko badepense ezali mingi $500 eza nango bien mais badepense eza ebele dépense eza ebele. Merci de l'instruction. Mbote papa kombo na mama Nadia ngai nasepeli nango makasi parce que biso le tokola papa na biso abanda obimisa bana na bato oyo bato bakomobalisa te ezalaki soki motu aye epai biso ki aye obala papa na biso aotuni pesa mbongo oye nango mpona obala mwasi na yo te papa nayaki tosola bi te pesa mbongo oza nango oyo obimisa na poche na ye ezala 100 francs ezala 500 francs ezala 10 000 yango nde abaleli mwasi ni papa biso ava na zwi dot na yo yango mwasi na oyo wana soki ozwaye bokende siko obote soki esenga bafete na bino wana eza selon particularité na bino mpona dot oyo ye toza nango na poche osatandaki nango te yango nde dot nao papa biso onoza mais sikoyo na babikolo nyonso échangeant babana basi bakomi kokila babiso nyonso soki tobala babala biso te eza kaka po bato ya bados ekoma mpenza donc elokola bazoteka moto alors ide oyo ngai nasepeli nango nasepeli nango makasi papa anaumela nzambe apambo mpona bafamille wana na okonseye ke mwana kobalisa mwana eza koteka mwana te kobalisa mwana ezali famille mibale esangani bokomi bandeko parce que mwana ke libala okozala mpe na posa jour mosusu ya omela mai na ndako ya mwana wana siko soki otekaki ekuna oke koreklame nini eza te mbongo wana ezalaka mbongo moko symbolique na ntango kala na ndo omona bapapa mosusu azwi mbongo yango apalie na yango te apanzi te me abomba yango papa depute nasepeli na likanisi oyo makasi esika euti nayebi ke euti epa nzambe nzambe alola atongisa wana makambo bayekende liboso mbote komonanga bibiche esango te naboyi papa parce que $500 eza bongo moke po soki otali mwasi il faut abota mwasi il faut asala misala ya ndako ya mobali siko yotianga $500 eza bongo moke eza bongo moke makasi ezalaka $1000 ke $500 soki osepeli na mwasi loko kosepelaka na honore mwasi nangake napesa masi ya $500 naosenga na bakonzi mpona wana mpenza atuka deti nga na boyi nanga mpona $500 bote papa journaliste kombo nanga Vincent Chile makanisi wana nga na kuyango makasi parceke mingi ndenge tozalaki awa liboso tozobala mabala ezokoma na $5,000 ba $2,500,000 vraiment c'est pas bon dot ezakelo moko eza si eza likambo ya dot donc coutume même tant tozalaki kala epa bakoko na biso to bazalaki kala kano babandaki kobala tozonde bando bala même omona vilingwa litoki babali na lelo ekoma neti koteka bana na biso nga vraimen ide wana na priya yango bien eza bien eza ide moko eza mabeke donc $500 donc eza kitoko eza mabeke nde bato mosusu bazomona yango mabeke pour moi en tout cas na priya eza bien nga koyebisa bafamille wana boye mpona mona wana mwasi na koyebisa eza likambo ya koboya te bafamille bazoboya nani bakomprendre likambo wana te ezalaki navandaki na mwana moko ya mwasi azoba ngai ni monsieur licencié donc ngai naza kitoko bakebala nga na $500 donc azocomprendre vraiment eloko yango bien te azocomprendre te ndenge bazobenga mariage coutume pardon azoyeba te elingi koloba nini quand on dit donc baye kodete oyo ezali te ke bazoteka yo de bazoteka yo te ezali te baye babali yo basanisi te bapesi dote na bango epuis na biloko bato basengaka biso bafamile tosengaka na dote wana sokomisa etoki na libala parceke na kati ya libala na bandeko ya mobali bakoya kosunga bandeko ya basi bakoya kosunga kaka pourquoi kosenga na biloko ba $5,000 $2,500 pour moi vraiment na kuye ide wana ya proposition eleka na parlement $500 pour moi vraiment na kuyango makasi nga na olinga ko babekano eza nde bongo bazaki leta bato neti na kongo tokonzana makambo ape omoni pour le moment bato bazongoa neti $500 ezaka bazwi buta apesika $500 epuis bazwi bamona ne apesi non eza biloko mpe basengaka bapiese ya mafuta bakitambala donc des fois comme ça donc eza te ke
ta 500 dollars wana babali so bato bacomprendre mpe na kopesa mwa ide moko boye na gouvernement na sens nini baleke mpo osala bapromotion eloko wana po confusion ezokota makasi entre baparent na bana na bango il faut vraiment mwa promotion moko ezala basala comprendre bato bien donc à 500 dollars ça veut dire quoi mais elo moya boya te eza elo moko ya bien non mwasi d'abord makambo ya libala mwasi il faut zala ndenge moli nako ozoi parenthèse moko ya moke epi na ferme ya moke kana ena lobelo moko eza na nzembo mona mireda yemba ya libala vraiment ateya mingi na kati wana donc bato il faut bacomprendre ateya mingi bon mpona balobaki mboka eza place emoni batana makambo ya kolia ubia ya toke so makambo ya babe place donc fatia bandi kala mingi fatia bandi bientôt batikaka tant eleka avec le temps omona makambo mpe ezwa na bien donc makambo to mboka ya pasi boye na boye okotika mpe te kaka mboka ya pasi sikoyo ozoka ebana na 5000 dollars pourquoi mboka ya pasi oyoka ebana na 2500 dollars pourquoi eza yango likama mboka ya pasi te ezende bato bacomprendre eza nini donc il faut eloko wana vraiment donc bato bacomprendre même basi wana oteya libala no babali na 500 dollars ezaka 500 dollars pe eza bilo mosusu basengaka bafamille mosusu neti na bafamille bakongo exemple basengaka facture ya kota mama facture ya kota ya papa donc eza biloko moko boye faut bato kaka bacomprendre eza yango likambo moko eza pasi te mboka deja tomoni deja ke fati beton azobongisa deja tomona deja ke lobi eza kitoko donc il faut kaka patience to comprendre ka eloko yango bien omoni eleka nango deja likambo to po nasolela mwasi moko esika ya bio to namabaki ebalaka na 500 dollars tuka donc azocomprendre nano eloko yango bien te donc il faut bazwa ta ya kocomprendre yango ntango bacomprendre yango basiko eza nini ekupa koyebaka mpe mwasi na 50 dollars yene te eza problème te il faut comprendre mwasi eza nde bizalika na kati ya libala nakobala exemple mwasi na 5000 dollars na libala kuna namoni makambo ape un mois ou bien 2 mois libala ekofitiwa donc ezali kaka likambo bato bazwango vraimen na business normal 500 dollars yini koloba te kaka bayeba bapesi baparent 500 dollars bazili bate na non de baparent esi te po bacomprendre eloko donc libala eza libala ezali eloko moko boye oyo ya des familles bakutani baomire mwasi baomire mobali libala nepointe 500 dollars ezoloba nango rien ya 500 dollars wana vimanga na priyango papa journaliste na priyango makasi eza bien eza te ndenge ekomaki ya kobalisa bana pardon ya koteka bana je m'excuse eza 500 dollars babiloko bakoseka donc bato kaka bacomprendre eloko mpona azoeseptika bato bacomprendre non mwasi d'abord makambo ya libala mwasi il faut zala ndenge moni nako ozoi parenthèse moko ya moke epi na ferme ya moke kana ena lobelo moko eza na nzembo mona mireda yemba ya libala vraiment ateya mingi na kati wana donc bato il faut bacomprendre ateya mingi bon mpona balobaki mboka eza place emoni batana makambo ya kolia ubia ya toke so makambo ya babe place donc fatia bandi kala mingi fatia bandi bientôt batikaka tant eleka avec le temps omona makambo mpe ezwa na bien donc makambo to mboka ya pasi boye na boye okotika mpe te kaka mboka ya pasi sikoyo ozoka ebana na 5000 dollars pourquoi mboka ya pasi oyoka ebana na 2500 dollars pourquoi eza yango likama mboka ya pasi te ezende bato bacomprendre eza nini donc il faut eloko wana vraiment donc bato bacomprendre même basi wana oteya libala no babali na 500 dollars ezaka 500 dollars pe eza bilo mosusu basengaka bafamille mosusu neti na bafamille bakongo exemple basengaka facture ya kota mama facture ya kota ya papa donc eza biloko moko boye fo bato kaka bacomprendre eza yango likambo moko eza pasi te mboka deja tomoni deja ke fati beton azobongisa deja tomona deja ke lobi eza kitoko donc il faut kaka patience to comprendre ka eloko yango bien omoni eleka nango eza likambo to po nasolela mwasi moko esika ya bio to namabaki ebalaka na 500 dollars tuka donc azocomprendre nano eloko yango bien te donc il faut bazwa ta ya kocomprendre yango ntango bacomprendre yango babili basiko eza nini ekupa koyebaka mpe mwasi na 50 dollars yene te eza problème te il faut comprendre mwasi eza nde bizalika na kati ya libala nakobala exemple mwasi na 5000 dollars na libala kuna namoni makambo ape un mois ou bien 2 mois libala ekofitiwa donc ezali kaka likambo bato bazwango vraimen na business normal
$500 yengi koloba te kaka bayeba bapesi baparent $500 bazwi bake na non de baparent esi pe bacomprendre eloko donc libala eza libala ezali eloko moko boye oyo ya des familles bakutani baonore mwasi baonore mobali libala nepointe $500 ezoloba nango rien il y a $500 wana vimanga na priyango papa journaliste na priyango makasi eza bien eza te de ndenge ekomaki ya kobalisa bana pardon ya koteka bana jésus-christ sikondo eza $500 babiloko bakoseka donc bato kaka bacomprendre de eloko oyo ezoesifika bato bacomprendre bote papa omonanga mama Niclette Lunga papa mpona ngai namona ngai eza likanisi ya bien mpona biso bapapa ndenge basalaka te baza na basalaire te en plus biso mpe bamama totekaka fo ya malonga te bon bafruit oyo ezalaki ya likolo wana donc tobandaki kokoka yango te mais lokola bakitisi bafruit bongo ekopermettre biso mpe bapapa mpe baya kohonore biso tokoma mpe na valeur na famille ndeti ngai naza ya bana na ngai toza ndako mona mobali mais na famille na biso nani mobali abima te yaya osala ta geste mpo nini puis ezalaki likolo mais lokola bakitisi donc epermettre biso mpe baoyo tokoma mpe tokoma mpe na valeur na bafamille na biso mpe ya bato donc mpo na ngai asepe na ngai likanisi yango donc motu wana oyo azwi likanisi wana mpo na ngai nakopesa ye d'abord non merci na likanisi oyo ye alingi asala mpona biso bamama oyo tovandi na bandako mibali baza na basalaire malonga te donc tosepeli na likanisi wana vraiment tosepeli na yango makasi mpo na ngai nasepeli na yango mpo na ngai nakopesa kaka conseil na baparent oyo bazoboya likanisi oyo donc bopermettre likanisi oyo donc bato nyonso bazala lokola na liloba moko na likanisi oyo asali na mboka na biso mpona misala eza mpasi mbongo mpe ezomona na maboko ya bato te bato kodebrouye mpo na ngai namoni ke bafamille wana bazoboya likanisi oyo donc bozala courant makambo oyo naza likanisi ya kobakisa te ngai nandimi kaka likanisi oyo papa député alobi na mboka na biso mpe bapeple mpe tosepeli na yango mpo tokóma mpe na bavaleur na baniveau famille na quartier bisika tovandi na bana biso mpe bayebake mama biso mpe babalaka ye biso mpe fo tobala. J'espère que bino moko boyoki bacongolais ndenge baréagir mpona dot ekóma na $500 ngai te congolais nde aréagir kasi eloko ngai nalingi natuna est ce que ndeko député oyo azwi likanisi wana c'est bien bon bandeko mosusu badéputé bokozwa mpe makanisi mosusu te par exemple ya nzala bacongolais par exemple ya salubrité ndenge nini Congo ekomi sali te bokozwa mpe décision moko boluki loi moko proposition de loi moko wana pour que congolais vivre mieux c'est bien bon baloi oyo baproposition de loi oyo bozali kozwa mais sikoyo nzala ya congolais jour ni bokozwa idée bobimisa loi moko mpona yango salubrité Congo ekomi sali te jour nini bokozwa likanisi ya kobimisa loi mpona yango en tout cas mboka oyo ezali ya biso nyonso moto alekela moninga te moto abangisa moninga te ozali député c'est bien bon mais zwa makanisi ya malamu mpo na baoyo bavotaki yo nga nasengi merci na ndeko Daniel Mbau auti kozwa quand même initiative ya kosala loi wana merci mingi na yo ndeko merci mpe na yo moto olandi ngai tokomi na suka ya émission nasengi yo merci tokutani prochainement na masolo ya sika allez toleka mwasi na mobali bayokani basuki na libala